Okumbi ya tata mwana mpe elimu santu ba mama na batata na bana ya diboso to toni nzambe na nkolo Yesu na elimu santu na ndenge na bolingo na ye ndenge makambo ya salaka mukolo na mukolo. Tomoni solo makambo mama te bisu ngai moko na mwana kimawa mai malinga ya kubimanga na misu nzambe akopesa kandakisa munene pamate na ndenge mama Alexi mpwana Tina na bakoris na kobenga batata na ba mama mpwate to yemba nzembo oyo ba dirigeant ba yembaki ya solo na lingaka kulela soko tozala kulubake te biso bakimbangise ndenge to lati vert blanc batu yose bakutani na biso na nzila balubi ete solo baoyo bazali bana na bolingo kasi malamu nde na maso tozala na bolingo nalobaka yango mbala na mbala baoyo bakushwaka nzembo bozali na niongo na miso matata nzambe bosalaka mosala kitoko kasi bomekami bozana binu mpe kuleka pona nini tovwandi na yo awa kasi yo ozwi nzembo matoi yangai maoki makamo yo okite banjelo baponi mbele yo baya koloba na yo makama abimi banzembo na biso nyonso tu ndenge na okili ndenge boyembeli ya solo ezali na ntina na butu na salaki na lekanisi moko soko tokokaka kosenga bolimbisi lelo nde bato bakamatili kamongo ndenge nini nakanisi nde tokamatili vraiment la léger pourquoi mingi tozali na dususu na makambo na kati na mitima na biso mingi tozali dususu na kokabwana ngai nasala perte orke ngai soko nazali kuluba bolingo mibeko misala ntina mususu te bato bazali kofinga ngai na azali satan kasi basatan wana bakulingaka ngai te kasi yo ozali satan ngai nazali satan mpo nini tookana te ngai bajournaux ndenge nazali satan bo satan na bango oyo bajwaki na mutu wana oyo satan na ngai ekokozala satan te oyo najwaki na tata na ngai ngai na bango mpo ate tookana moyen te surtout na ntango oyo nakoloba na bino banda lelo na bongwani na alingi lisusu kutika bato ndenge wana te biso tokosenga bolimbisi na biso nye nazali na ngai na méchance te na mutu te kasi kutumula ngai te na liboyi pamba te kubetisanga mabako te oleye kubetisanga mabako papa yo kubeta yo oya kulela na ndako te nde papa na yo abeti ngai okomona papa te kasi okomona diangenda bango ba benye ngai satan ebongo bango bazali nani tala na yazali na mutu basumba ngai mutu akusumba ngai yazali te kimbangise mutu asumba yo azali te nene ntango oyo ye bazali kusumba kabato nene na mikolo mikuyaba kutala batu ndenge tukukufila nyenye pamba te tozali kumiteka soko réussite ezali te yo moko okufi ndenge bana moke wana bazali kuluba na papa fuma ndongo ya solo soko na kufi ezali faute na ngai tala nano boye
Ah, mwana na ngai pardon. Ngapi na lingi tende yokufa. Nazali ko bezo ya mulimu na yo yejunga isika tata. Mwana leli alibi ngapi mpusa na ngai wana na junga isika tata. Kasi na ndenge makamo yo ngana sali. Makamo yo ngana jui. Ndenge nini wako yamba ngai papa. Tika yango kaka dibela na ko yamba yo. Na yela kipone yango. Lelo yangenda Satan. Bakumi yango peka na kati na journaux. Pamba te mutuana eza ko kumaka malgré tinku muna ye. Papa ke kutala ye tanga ha. Minu di banda. Me papa tali ya lubi jila. Tika mutuana malamu. Soko kutika yete ya solo mukolo mususu na kumelesa yo nyoka pate ayako solo leo na kati na dibu muna yo. Pamba te ngana tumla mwana mokete. Na kokana pena ndako na mutu te. Babengi ngai Satan. Ori bangu batu ya kusala kama kama Satan bangu ne banjelu. Oh, est-ce que mukolo mususu ngana tina ke binimbo kondo kuboma mutu? Hein? Na sengi na binu lelo le 27 avril 1991. Vraiment tozala na bolingo de kambo mama la kibiso batata dirigeant. Soko bo nzebo. Soko bo tuti nzebo na binu ndenge bo tuti la kayango. O moni batuna jitiki baye ke pate baye kola yango. Batia exilopori bana ya sandowa ba jeune bisinyo surtout pa mate mukolo wana so tako bapaye bakuyela biso ala to yemba nzembo ya batu banso nzembo ngo ba diriger ka batu bayebe solo tango mama la kisibino na okakisodi e mawape isalinga yi et pourtant ezali abino batu ba tamu disaka nzembo te kasi ezali ko lubama o ezali nzembo ba dirigeant ya bisute et pourtant yango elongo na dekolo na mutatindi yango nani mutatindi yango donc soko tina mena nzambe ekumya ba dirigeant ekumya ba jeteki ezali batu nini biso banso tozali awa ndenge na okelaki ba musicien bayimaki na okaki tango mama bengi na okaki ba musicien mfano ito kana kuna kasi ba mususu ba moni ete ezali dikambo il faut to mijungi sabizo sima mama salaka dikambo moko kitoko sangi sibisu mpwate alobi tozala muntu moko batu mi balete me ko yima mpwana nini mwana mwasi bengi bisu mwana mwasi tozala ne lubawana te mwana mwasi solo azali musuni na ngai kasi mulimu ya ngai te nzabe akambata mulimu parti ya Adamu apesa na mama Eva te mubimba donc azali tout entière na lubaki mukolo yo nzambe apesake itumbu apesake na Adamu apesi na mama Eva na nyoka toko senga bolimbisi yoka si nyoka bakulimbisa ye nyoka bakulimbisa ye te wana pour l'éternité akoteka na boloko na ye pamba te ntina osilonda balimbisi satana te abe ye bakulimbisa ye te papa te yempi azana mulimu te nini eloko kwa wana nzambe ezalite kasi azwaki litumbu pona nini andimaki pate satana akotana ye alubila pona satana yango ni mama kosamaka toko kanele kamwana te tomi bongisa papa pesi bisudati o toko senga bolimbisi papa te mukili mubimba ezalaka patwa kisasa te ni bato Afrique te lelo kuna na Allemagne ba leli papa bini boko senga bolimbisi bisu nanya kubata la bisu totika bango dinguma na bisu solo ba jeune basali musala sika nyonso tu dinguma na bisu esi ekumi grâce ba jeune ba jako kimaka akei kuna ale akutela masali ngumba organiza muta upesa kanda kisawana. Donc vraiment ndenge yango ekomemi na kati na mukana matata nzambe bandumba bako bikola bajila musana na bango bande koya kasi tomi bongisa sone mingi tokojwa de boma ba mama ndumba musala na binu musimo ye kasi to sala attention to sala biteni mi balete
epai ya satana ndenge babengi ngai epai ya nzambe malamu nde tozala epai moko tomibongisa bajeune bosi babuti ngumba na moni yango na isengo azala mwana mwasi azala mwana mobali kuna na putu solo basali mosala ndi ngumba na biso na Londres ebimi baprotestant wana bazali kuna bapesi bato na biso kilo pamba te bamoni ete awa boye komemba ndi ngumba tata Simon Kimbangu ya solo bosanganaka na bino soko bokumi ebele tokoluka nzela ete bozala na esika boku kobondela wana mosala ya bajeune bozala kosala pamba te epesama ndi biso babengi ete oyo basi bakomili bakolota ndoto kasi tukukubikola lisusu kokanisa te pamba te nakumi nkoko bongo na kubikola te ngana kosenga na tata pesa nga nzela mpanda na bikola wana jalousie wana ezali ya mabete ambition wana ezali ya mabete kasi attention okomitie yo moko te malamu nde ye moko aloba na yo soka alobi na yo sepela me pamba te mpana nini ye lekama ilobaka biso mamawa rieke mpana Matei tokokaka Matei tokokaka ndenge biso nyonso nzambe apesi biso do moko te bamosusu nzambe apesi bango soko apesi likambo moke ekumi ndenge mosusu bamosusu okuku okamata bible mobiba otangi me rien wana pamba te ochi musuni mais soko ochi mulimu ye moko inspirateur azali na yo surtout na ngomba tata Simon Kimbangu moyen ezali na biso nyonso tozali awa tokokusekoza bato likambo ya mpasi ezali te kasi likambo ezali na biso mpasi pamba te ntango mosusu tokomikamatanaka ubie ntango mosusu eyokokutana ozali na eloko ya mabe na kati na yo banda ntango wana nzambe na yo azali lisusu na esengo te tango tokubutamaka nzambe asi apesi na moko na likambo na ye donc nakokamata te oyo nzambe apesi na bobe apesi yango na diangenda te oyo ya bobe ya diangenda donc esika wana bokesani bozala batata bamama bajeune tomipesa na bolingo po ate nalingi tozali kobongisa programme avant nde na publier likambo wana tokosenga bolimisi na date boye baguitariste likambo na bango bafaki likambo na bango baflutiste nasi nalimulaka bino yango boya kopesa ngai bamikanda individualité wana boyi pamba te ezali kosalaka mpasi soko okekutana ndako na ngai bapapier ebele orke soko yango ezali na kaye ekobunga te mais soko yango ezali na kati na papier moko ndenge nini na kosalela naza kuzwaka bamikanda soko okei na mesa na ngai bamikanda ebele ntango okotanga yango eza na ngai te papa te ntango nalingi kotanga mokanda kasi makambo ndenge boye maye ifo nalanda liboso wana avant nde na continue alors moyen ya kolala ezali te moyen mpe ya kolia ezali te orke na ngai nazali na besoin na repos pamba te mokumba ndenge yango ekumi tala kuna donc malamu nde nazala mwa ya repos kasi nazalaka na repos te donc esika wana batata na bamama olimisa ngai ntango oyo ezali ntango na yo bakuseka yo kubanga te muntu mwindu azala mayela ndenge nini akusala ne eloko te pana nini tozali na privation yango wana tozali kubomana ndenge olobelaka biso tata mayona awa la démocratie yango ezali likambo ya kitoko kasi sikasika tobongoli yango ndenge mosusu tobandi kubomana tobandi kusala makambo oyo ekoki na yango te pana nini interprétation ya likambo ndenge ntango balobaki le mouvement populaire de la révolution mais bato bakanisaka ete nosala na biso likambo nyonso to yango anarchie wana eye sikasika tobandi koregrete oyo makambo tosala ntango wana bato wana basali biso boye ngai nalobaka yango nakokisa bino soni te tozali kokende muntu mwindu totundi na basavant kokanisa te pamba te ali yeyibi kokoma français ou bien ki anglais ou bien ki espagnol ou bien ki soko monoko nini asi ajui de kambo tata yango mpe balobaki okomwana badocteur en lingala bazali te badocteur en kikongo bazali te
kasi ya français batunda babongisa eloko zero nakotanga aya nakokuma noki soko kama tibike awa ndenge ya kulekaka meme soko ezali ndenge nini kasi na kati na ye vide n'y a rien bakinini bamundele baya kuzwaka banzete awa bake kubongisa kinindi tosumbi ebiso boko batu na mokili l'anesthésie bandeko na biso bapigime bayibe ba anesthésie ebiso bapigime batu pamba kasi ngai mutu na mayene nakenda consulter pigime pata la kisa ndenge ni bakubomaka elephant moyete atuti de konga esika wana ekumi paralysé soko de kati musuni wana ekusala elephant de sumpasite ekasi ole tutu na batu wana basala kandenge nini moyete mebo tuna mayele papa tami mone ngai nakenda ko solo na pigime yangwana muntu mwindo pamba teto sala kadi sumu eloko na bisu wana katanaka na nzambe na bisu et pourtant bisu ndeto sali berceau de l'humanité wana na batu na mayele tuza kulubango peza tozali berceau de l'humanité mais 0 sur 0 eloko moko tosala ezalité kolia kulba français kofinga baninga kuboma baninga wana c'est très bien diangenda sorcier diangenda franc-maçon diangenda grand rosicrucien grand pharmacien or que baoyi ba pharmacien bakuninga kangaite satan oyo babenyi na kati na journal umoja diangenda azali satan azali na chance ntango oyo ezali ntango na biso nakuzwa ye kaka akukenda wapi mutu mwino te Nye a continuer bon voyage na kukutana na suka na kukutana na ye akukenda wapi mutu mwindo osala nini okusala nini loko moko te pamba te ozali na yo foesia bamama batata bakimbangise tozala très unis tobanga na biso te tokolonga tokosala nini ntango oyo ezali ntango na yo lakisa oyo nzambe na yo apesaka yo kubanga na yo te bato wana bazala kutyolaka kubanga na bango pamba te bango bazali na eloko te baluki nzila pate basala oyo diangenda bakuki te yango wana kaka ale malamu te tosala likita diangenda asali boye diangenda bafuti ye mbongo diangenda bakoro nani muta korompre ngai Nye pamba te bamoni nde na voani na ngai nalobaki nazwaki indépendance depuis le 30 juin te nalobaki soko nalobaki te pamba te nazali na bolingo mingi na bato ya solo satana bango na ngai tokoyokanaka te kasi basatana soko bakutani na balabala bamusicien na bamusicien soko bakutani na balabala bakulingana soko bakulingana te kasi ngai nazali oyo ya bango tokokendaka na wele na bango ya butu bien sekaseka soko tokutani moyen te kasi ndenge bosatana ya ngai naoka tata moko alobi na ngai oyo minance moto boyo ntango tolobi na ye kasi mpona nini olingaka ye tene azali dangereux mutu wana un élément dangereux très nuisible à la société. Est-ce qu'il y a soigné ça qu'il y a un soigné ça comme tout est. Au moins là qu'il y a un monsieur n'anda qu'on a yo. Et quand c'est là qu'on y est beaucoup linga kayete. Azali na di kambo moko yo kusekanate. Biso to kokokate. Kokokate ndenge nini. Et quand c'est bien bobenge inde azala kanganga kesenda. Biso to sali kutumbola ye kaka mpate abwa keloko wana. Nye nabwaka yango mpona bango yango wana baza kutumula kangai butu na moyi pamba te basi bayibi ete
tango na bango esi ekuki bokotika yango kaka biso tokolokota yango kulokota yango na batata na ngai ba mama bana na biso ba jeune ndenge bino moko bosi boyibi l'espoir de l'église c'est une réalité tambola na bolingo tambola na mibeko tambola na misala bosi bolakisi yango pamba te avant-che na kendeke kutala ndako oyo bopesi ngai ndako oyo bozali kutungilaka ngai moko na bangi nakenda kuvanda wapi na ndako ekitoko boye natali nga moko na kukoka te oyo ndako ekitoko boye kenda kuvanda yango aya pwana nini pwana bolingo bolakisi lifuti na binu izali nga moto na kufuta binu te ndako yango bopesi yango na papa na ngai te bopesi na ye bopesi yango te kasi bopesi na kolo Yesu bakomona na kaka mokolo mosusu tojila bapesi yango na tata Nzambe ya solo ntango na koti na kati na ndako na toki pwana kopesa batu yonso tu mbote oyo bazalaki kuna na pesa ke bango mbote pamba te ndenge lumipese pwana mosala wana na kamwi boko na kutungila nganda kwa ndenge wana na kadisi na kukaka komikufila na lala na nda kwa ndenge boye na jango wapi bozali yima kuna nini susu ya solo bolingi ngai basheno ye ba mama oye batata oye solo na sina moni bolingo na bino na kokaka kondima te nde bosala ba dépense ya ndenge wana bino moko bobomaki ndako na ngai na kei na ngai na putu bino bobomi ndako na ngai sikasikawa ale satana pia oyo satana ya bango wana aye kutungusa bino pate bookana te kasi Nzambe afini buto sikasikawa ndako okona kukutana batu eloko kusala mosusu bazali te satana akanaka kusenga tata Nzambe batu wana soko dikambwana isalami ngai na kuvanda wapi jile na kutala soko bango baza kutamula ndenge nini aye kukutana kuna benda bika ku benda na kutunta na ale Nzambe ateleme arbitre kasi bata kitoko baza kulela papa ndenge nini tokutika lebi pamba tena moni bokusidi sanda kwa na sanda janvier na 1992 alors tango na kulela na lebi na papa botikela bango nzela basidisa alors mo pependenge mususu yeli binu sikasikawa na moni ndenge bosalie vraiment lelote kasi mokolo na kufuka madabinu tango bokokota sangana ndako nie kasi soko mutu bapesi eloko mutu bapesi ka kasi mutu bapesa ka yeye eloko akosala kanini mais ndenge ndako wana vraiment na yibite sadi batu mingi babanda ko bomangai kaka pwana ndako wana nie oyo basata bakamarani na ngai wana aya mitima yose si ekufi soko leke ukaka wana ndako nani oyo ndako ajenge na mama eka muntu wangu tosala ye nini kena kutuna bana papa Simo Kimbangu oye bana mama Mwilu oye donc tobanga na biso te mikolo ya kosenga pardon esi ekuki tokokela bango kaka mawa malgré basalinga mabe na kokaka kozala vraiment méchant kasi nazar ko kala bango mawa malamu nde na kanisa
soko boyete ne pasi nde mpasi esi ekoti kasi malamu nde tolela na nzambe oyo muntu wana soko nkumu na ndinga na ye mukolo mususu akozala mayele koleka penza muntu wana nkumu nani ndinga masakuba mwini nye ndinga masakuba soko akosaki makambo na ye wana ye azali satan pamba te mutu moko azali kufutaka ye tumula mutu wana pati asilika tumula soko boye te biso tokomona pasi na ye ye compris ebe ye wana akomi na ye lukula soko nzinzi kanda kutia bangusu na biso wana akudi yango te kasi yake ndenga wana aza kuluka kenda kaka soko yo ulubi akusilika ale akubwaka eloko wana pate biso tosepela na mokili lisusu wapi oya biso mokili yanga na papa Simo Kimbangu biso toboyi ozala ndinga masakuba ozala ndinga soko ya nani ozala soko ndinga ya nani wana etalio ndinga masakuba nkumbu na yuza ni kutraririo kukanisa tempa bato okosi nkumbu ne wana ne okosepela jira kaka mukolo mususu mayele na yoma kusumpuka okukuma sava okulala lisusu nanda kote esika yonse tu omoni ko ramase soko bampusia basuswe soko iloko ndiro abwaki na depotoir ogenda ko ramase yango pa mate ozali ninga masakuba jira kaka lomu mukolo oyo papa kulinge kasi naza kusengela kayo pardon yango na vraiment tikali boyo se na kanisi même tango ndo salaka na mputu kufinga kangai toujours na journal na bango wana kufinga kangai vraiment malam de bobonde na mingi pate mutima na ngai izala kai kokita bobu sana ngai na mabonde na binute pamba te tango susu soko musuni musiliki lukola yango nde muntu emona na libanda mpasi ezali pasi ngai nasali nani muntu mabete nakomi na 73 ans nasali nani muntu mabete batu misatu bazwi itumbu na ntina na ngai banda na butami batu misatu kasi ezali ngai te papa muntu abetaki bango ngai te soko namoni muntu azali komona pasi nakolingaka te mplamosi mutandinga masakuba yempe azali muntu abaza yiri kaka pamba te nakoloba te ndako na ye alala kana yibi yango kasi mukolo mususu papa iyo kanga mnoko na yote banda tangu na français kubibisawa akututa ba espagnol na ba français na ba anglais na ba mnoko yoso tu kasi kuna na sima zero e français na yo ya nini batata na ba mama tobanga na biso te eloko wana isi epesamani yo na ngai tobumba ngo kitoko tokumisa yango toketsa eloko wana na sima tosi tolembi batu musuba yako lokota yango bakene yango wana kosepela malamu oyo omoni ni pasi malamu nde ojwila yango lifuti te lelo batu bamoni ngai mutu mabe bamoni ngai vraiment na bebisi mukili te naza kobongisa mutu mwindo omiyibi na yo te yango wana vous êtes toujours le dernier à tout point de vue mayela matuni na biso basava batuni na biso kasi basava na biso basala kailo côté au lieu basala dans nos recherches mais pourquoi nous autres nous ne faisons pas les mêmes réalisations qu'un homme blanc? Jamais ils ne se sont posés de telles questions. Ils se tardent à commettre des bêtises. Là vraiment ce sont des grands. On part aux États-Unis, on nous donne de l'argent. Nous partons en France ou bien en Europe ou bien n'importe où. Bapesi Sumongo
bien tukumi awa tukumi batu minene okumi mutu munene wapi yeyo mutu ana pesio nyongo okujungi sele mukolo nini toujours allez nzela wana kaka okumi na yo mpaka mukolo wana ale utike yango ekomi kupanzana osumake soko ba avion soko ba voiture soko biloko nini bien oyo nzaka ngai mutu nakulata yango kusimba te yo mwana surtout yo mama kubouger te na ibio te mutu azali vivant babandi kokabela déjà biloko soko c'est fini ndako babandi kokabela yango okay ojungi esika wana mpasi na yo ezali kaka mutu na mayele mutu ayekoli mingi savant soi-disant et pourtant basava bazali ya solo totuni na bango kasi bakosala na bango eloko te o tuti sikasika ndenge nazala komoni naka ngai bamoni ngai boyo balobi oyo alati cravate te donc ye azala kaka zoba oyo balati cravate batu na mayele ye wa buzoba yoko na mfina na uongolo yo ozali kokanisa ozali kokanaka na balabala ozali kokita na zamba mais cravate ko changer ngai te abako se ko changer ngai te eloko moko te eloko moko ngana sali awa ava chaussette apembe patala oyo tisi papa alati soko ya jua sumba kyango wapi ngamu tena sali mondele kaka mutasali ngai sonité toujours être la remorque des autres aïe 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 tobanga na biso te tokolonga muntu mwindu malama tobongisela ye kaka ayiba nzambe soko ayibi nzambe lobi ntango na fungula saraki lobi ube lobi nakanisi lobi na oki na tali ndenge baza kulakisaka na braza na funguli télévision na oki ndenge baza vanter l'église kimbangisa na sepelaki c'est-à-dire première cité l'église kimbangiste et puis église évangélique et puis église salutiste et bamutamuntu bana lobite balebi liboso biso mais nakala baluba nkomuna yo sikasika balobi ya solo tomoni mponi tosala ndenge bakimbangise basalaka te soko tosali ndenge wana abe bango bazali na bulingo bazali na mibeko bazali na misala tala ndenge baza kusalaka tango wana ngala libaki nzambi oyo ajwaka te asali nini nazalaki na kisasa na mbeto na ngai posi ezalaki nake na kupesa ye mbote elinga tango azala kupesa interview kasi ebale ekati nga nzila mwaya kokenda kuna ezalaki te bamama na batata to persévérer bajeune oye bajeune oye bajeune oye bamama oye bamama oye bamama oye batata oye batata oye batata oye donc esika wana tobanga na biso te tokolonga tozali koprepare programme oyo kutambula na kati na mokili mobimba mpona bosenge bolimbisi ya solo likambo elobi na biso mama esalinga pasi mai mazalaki na ngai na miso ndenge yalobili yango pamba te esalaki nga pasi bongo na boye soko tokosenga bolimbisi bon nakamba te quelques musiciens quelques guitaristes baflûtistes koreki jeteki dirigeant bana na biso exilopori bana na biso sandowa bana na biso choral nkamba bon tobongesa choral tango oyo ale batutu nzembo mususu batu baza koyemba te ndenge nini tokolobela maloba na biso na tata
ekozala malamu solo ndenge tosi tolobi malamu nde banzembo nyonso tu toyemba yango ndenge naokelaki na butu na basurveillant apesi basurveillant longonia pamba te namonaki banzembo nyonso ya bajene boyembi nzembo ya badirigant boyembi nzembo ya basheteki boyembi vraiment malamu nde bopersevere ndenge wana toyeba banzembo nyonso bakorali nyonso tu wana ezali likambo moko ya kokreye harmonie na kati na ndako ya papa Simon Kimbangu sino tobanga na biso te tokolonga na biso mokolo esi epesama na biso tokosenga pardon mokolo wango mosimo opesama na biso préparation moko tokosala pamba te nalingi te nde tozwa reproche mais mankama ezali esika wana boni bokosepela nga na kokosepela te soko balobi nde wana mankama ezali bato mingi oyo bakolingaka biso te bakozala na biso mokolo wana bakotala bango kaka pamba te likambo yango ndenge ekozala tellement attrayant dans le monde entier ebie tokoyamba bato wana ndenge soko biso takisa soko tozali na bolingo te solo ezala na biso pasi pamba te esika papa azali bato nyonso bakoya kaka awa alors malamu tomibongisa malamu tomibongisa tozala na préparation monene c'est-à-dire de temps en temps ojui iloko d'ailleurs esika wana nakopesa bino programme ndenge nini tokosalila biloko oyo ekopolaka tokobombela ngo ndenge nini oyo biloko oyo ekopolaka te ndenge nini tokobombela pamba te tokoyamba bapaya ndenge bato wana oyo likambo esalemi na Abidjan baamerikain wana balobaki ete bomonaki na télévision bone bomonaki yango ndenge nini bango balobi ete bango bazali na bango baamerikain te kasi bazali baafricain américain est-ce que likambo wana bosi nalobilaka bino banda kala obia nalobaki te bato wana bakoya soko bake kosala yango kuna pamba te awa balobi kisasa mobulu mozali awa bato ozali kobomana yango wana likambo wana esalama na kuna nde ekokaka kosalama awa pamba te awa nde base na bango makambo wana bakokaka kosalama awa totala kaka soko tobongisi yango kaka makambo manso wana makosalama awa pamba te ezali na pai na yo donc tomobongisa to recevoir bato wana baya soko baya te nakanisi malgré tosi tolemi kasi etikali moke tobanda mwa bandako mpona mpo ate toyamba bato wana soko boye vraiment tokolatisa bango wapi tokokoka te bandako awo nazali kotala banda na bwande wana nati mwa ndako moko ya etage esika wana nalobi nzambe kasi soko nalobi yango ntango oyo papa lisusu abandi soko obengi mopepe makembe bakosala kongo ndenge nini soko ti nzete na nsima na yango te likemba na yo kokwea ezali boye te c'est-à-dire vraiment na si namoni nde tobongisa bamission na biso nyonso tu po ate bato wana bakoya epai na yo bato wana bakoya epai na papa Simon Kimbangu baya soko baya te donc esika wana batata na ngai bamama na ngai tomibongisa po ate tojela makambo wana nzambe asi abongisili biso bafinga pamba te bamoni nde ngai nazali satan ndenge mosusu oyo lucifere bango basalelaka ye te pamba te abongoli bango bakomi na bango lokola soko biloko nini yango wana oyo satan yangenda azali ndenge nini malamu nde tutumbola ye po ate asilika abwaka eloko wana nakubwaka te nzakondi nabwaka eloko wana jamais nakubwaka te bino mondimi nabwaka yango alors totikali main vide mpona bato mosusu baya koremplace biso ai nze ye nie bolembisa ngai na se nalobi mingi vraiment nie lobi tozali wapi
lobi to na centre nzambe apesa ngai de sosoyo na kupesa bino lobi pate to sala lengo to kani ba na kanisa tata mawete na sina sisi kasi to kabonde laka kapate to kabanata oh ah c'est vrai. Maman Tema Jobi, venez un peu ici, venez. Venez. Ate kufuka mate wakoma na passe kufuka mate ya hotel ba jenu na yo ici kufina ngo bon nie oyo mama na biso oyo bosito to sito yibie azali susu mupaye na biso te ya solo tokendeke na putu tokotake na ndako na ye asala kabiso invitation tokena kulia na ndako na ye nakendaki na ndako na bato mususu nakendaki te kasi na ndako na ye tokendaki metango akaye kukamata bandeko na ye ambuka na ye tango batuti nzembo lokola besilukengo na kamwa ki vraiment kama ti munoko na bisa ki Kongo penza na kamwi solo ayaki mpona tina na fete lelo na pokwa akujunga c'est-à-dire azali ndoki te na bengi sorcière te na lubien. Eh bien, il y a solo. Donc, Makabwana, Nege Azali Mutumoko, Yekoli, Mutumoko, Azali Mukomaka, Mutumoko, tout n'est pas camarade, Nege na Nege. Nege a pu simplifier et prêter à la Nayo qui pakise. Et ça n'a pas. Kasi, Nzambe a latié. Pati a persévérer na kati na kuboy ya solo epukaki ndeke na lelo na Togo alumi ana korate fete na mwana ke mawana ye tate bokisa ka kamna pati mama lela minike et bien balumi avion kana de suna Togo te na 23h sikawa toko pese ye au revoir faki ngata ko diriger te bin mboko ko diriger mais pesa mama nangai eloko kitoko pata sepela azale ko kende to pesa ye au revoir et yibi mala même ko na Paris na azale ko diriger fanfare yibi azale ki présente donc azane ye mo paye na pa ya papa te donc lokola azale ko kende vraiment biso banso to pesa ye mbote oya kafu oya ko mema na baninga na biso na France na Suisse pas battre azana contact de ngumba mubimba et partout azali na contact mboko munene bon moni simplicité azana mama na oyo ye vraiment ko kamwa yangwana lokola abandi ko kende tekate to pesa yembote oyo akomema kuna na France kuna ndenge na sina lobby ndenge to salaka na tina na bolingo na tata nzambe na koliezo na musantu ale to pesa yembote na kumena tata mwana pia ili musantu okumbi ya tata ya mwana oya ili musantu. Eh bien, je n'ai rien à dire. Je vous dis purement, simplement merci. Et félicitations pour votre courage. Vous avez la foi. Vous avez demandé à ce que vous puissiez partir au lieu que ce soit le matin et que le bon Dieu puisse retarder. Votre demande, automatiquement, ça a été exaucé. Ce qui veut dire vraiment vous avez la foi. C'est grâce à cette grande foi que vous avez. Et voilà, vous partez, tout à l'heure, vous participez au dîner de maman. Après le dîner, on part vous conduire à l'aéroport. C'est une démonstration réelle de votre amour vis-à-vis de Papa Simon Kimbangu. Eh bien, nous vous souhaitons un bon voyage, un bon séjour en Europe. Et partout où vous serez, nous serons avec vous. Nous vous accompagnerons partout où vous serez pour que le bon Dieu puisse vous faciliter la tâche. Encore une fois, merci beaucoup d'être venu et d'avoir dépensé beaucoup de temps. Le reste des choses, nous allons arranger ça automatiquement. Le Saint-Esprit sera avec nous, n'est-ce pas?
Merci, papa. Merci mille fois. Vous avez vraiment la foi. Allez, Fagé.